Na condition moko il faut bozonga mboka Kinshasa eza pasi. Ah oui tozonga mboka ata sikoyo kutu. Yes. Mama bandeko bazopesa nga trois pine yo. Hey, ozokoma na restaurant. Tozokende mboka. Tozozonga mboka tobandela vie ya sika. Ah, na bayaki deja Kinshasa oyo tokende na biso. Hey, mboka ezomanke nga makasi. Kinshasa kaka moyi na nzala. Ah papa Kwamba, ti lelo na olela 2500 dollars na nga. Mama Flora bokei wapi? Ah, tokei matanga na mboka après tozongi Europe. Eh, Nzambe. Botikala malamu e, biso tokei. Tokoki nte moi moyen te Europe boye te. Ah, mama Flora azalaka pe ata verite likambu nini? Afe nazongi mboka na nga. Ah, bomanke nga makasi. Europe malili moyen te nakoki te. Ah Yesu. Ah, nolingaka nde makasi boye. Malgré nyonso nasalaka bino. Mama Flora star ya mboko yo. Boyei malamu lisusu na mboka. Nalambeli bino. Ah, merci mingi tosepeli. Oh, oh, mama Flora akabaka te. Ngai yeyo nakabi te. Ah. Mama Flora okabaka na yo makasi.